peuple de Dieu, binoba au besoin d'abissone attend, oyo, tout ce qui si binoba na confiance au besoin na émission à l'heure de la restauration, pe na chaîne tingi TV, oé bélé vraiment pour l'endakayango, na personne si zame le comment par rapport à chaîne oyo on collapant bolla ango, il pe ya pambola émission oyo, lui souss ya mbo te tobanda tosambeli éternel deu desarmée topesi momona sa lobɔkɔ na yo asiste biso ebandeli kino suka ebele oyo bazolanda biso bazala édifie mpe oopere makambo na oy ya minene oyo osalaka oy. na nzela liteya oyo na nkombo na yesu amen, amen. topesi bino esusu mbote na mpokwa lelo bino bayebokoolanda biso kobanda maluku kino na kitambo binza ipene partout oyo bozolanda émission oyo tozwi ba appele na bino nzambe azongisela bino lisusu ya mingi lelo tozokende kopesa lisus numero mosusu ya émission la fois passé tolobelaki sur le bois elelo tozolobela lisusu sur de la malédiction en bénédiction nzambe aza kapable ya kolongola malédictio aza kapable ya kolongola malédiction mpe ya kokomisa yango bénédiction yo oyo ozolanda ngai mai ani une seul conditio o reconnaitre ye liboso mpo orekonnaitre esika nini okweaki e oya epai mm -hmm. na ye mpe akoyeba kosala na yo tobandi na mokanda na 1 kronique ai 4s nayngo10

Je l'ai enfanté avec douleur. J'ai invoqua les dieux d'Israël en disant Si tu me bénis et que tu étends mes limites, si ta main est avec moi et si tu me préserves du malheur, en sorte que je, sois dans la je ne sois pas dans la souffrance. Au moins, bâtir point de suspension.

tango mosusu mpe na kati ya libota nay ezal na bato oyo bakokutana na makambo oyo tokobondela elongo enzamba oyo avisite batelespectater ebele oyo bazobengaka biso na ba émission akovizite mpe yo oyo ozotala ngai na ntango oyo tolingi toloba nini jaebet aza nani to explike no moke nsima tokɔta na ba revelatio na oyo message oyo ebombi jaebet azali mwana na kati ya libota ya kaleb toyebi histware kaleb aza pami le despio oyo moïse atindaki po ete bakende koverifie koespionne mboka oyo ya cana azalaki mwana na tribu ya juda toyebi promese oyo epesamaki na libota ya juda ke juda na nzela ya juda nde bakobimisaka bakonzi baroi royaume septre ya royaté ekozala na maboko ya, ya juda mm -hmm. excepioesalamaki kaa na roi saül oyo mwana, mwana, eh, mwana ya benjamin donc descendance ya benjamin abimaki premier roi ezalaka na bamessage prohétique na kati wana poukuxp esalamaki mai le reste ya barwa bayaki na kati ya tribu oyo ya juda mm -hmm. e, oingi mwana oyo jbet abotamaye na kati ya tribu oyo mei ntango abotami bapesi ye kombo jaebet mpo na nini mama na ye nde apesi ye kombo wana jbet mpo na nini parseqe abotamaki na mpasi makasi ntango abotamaki mama na bango alingaki akufa yango moni apesaki mwaa na ye kombo fils ya douler parce abotamaki na douler mpe na mpasi e eloko et nini etike biso awa na nzela molimo santu jaebet abotami bapesi ye nkombo wana ya mwana ya souan apesi ye nkombo wana ya mwana ya pasi soki malédictio soki lolenge nini mwana oyo aza abotami na souffrance moko boye ayei na malédiction ndenge bato misus balobaka vmpe ya rbet elandaki ezalaki malamu te rbt mm -hmm. aleki bamoma ii e pourtan azalaki pmier ne ya kati mm. ya libota ya aleb bible eyebisi biso sh, na makomie ya nzambe bapremier ne na kati ya biblia bazalaki na drat ya katikati ya héritage ya papa na bango mm. aata kutu bana baza 100 mai mwana liboso mm -hmm. aza na droit ya 50 ya héritage ya papa mm. aza na droit ya sacrificature aza mpe na droit ya royauté mm. mei mwana ogbet azalaki na, aza na biloko wana te yo mpe moti ozolandanga oza premier ne biso bachrétien toza ya pemier n parceque bible ezobenga biso ensemble ya bapremier n parce que Christ a ko yakaka kozwa ba premier né pour na buta baona di kolo mais yo premier non se retrouvé nabaka o j'ai bête azaki nango ko se retrouvé. vie à souffrance hmm. complication hmm. parce que azaki sous la malédiction o baloba lo falancé congénital azaki hmm. na malédiction congénitale jacobo tama azoko la nango papa mamo zo la ndangai Vina yo eza naba complication belé. Vina yo yaya ensan va vapa. Parce que, obivalem sou na malédiction mo congénital. Mm -hmm. Et oyo, lors de la restauration. Et yende pone restauré ma kambouana. Amen. Etende zongi sa makambu kambou, na ray. Amen. Parce que, yo botaba ba kite, qu'est-ce qui ki s'était fait tant que yo zo botan? Mm -hmm. Eza mba ba botami, ba soukolé na mkoua mkoua so, ba lobi mkoua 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 Yo, bami baroya, retourne à ou? A coller à vie ou na? Il a beaucoup de mitouna, na za important ça l'ensemble. Mais on peut voir que à parce que ça dans maloba ou maloba qui t'ont eu zobotama. Amen. Il y a des choses qui se fait. Bien aimé, l'esprit du ténèbre, ton monde y a ténèbre existe à ca. L'esprit n'angope existe à ca. Y a un moment là, mutumu sous mais qu'est-ce qui ne va pas avec moi? Mm. Mutumu ra benga bie papa. nasambeli na, na koti ba eglise mm. mei vie mm. e mm. na ngai makambo ezo marse te eloko ezochange te u certain dimanshe bayedi biso mwana moko azalaki presque morte mm. batémoine ya joane ezolekaka e mama na alobi totamboli ba eglise baeglise yaminene mm. toke kote moko bavandisi biso 1 moi toke boye mwana azokufa se kokufa na maboko na ba Amen.

sikoyo eza na esprit moko elingak mingi kokombate mpe mm. ba premier ne biso bato toza na kati ya monde ya, ya délivrance toyebi makambo oyo malamu bapremier ene ebele mm. bazalaka kombati na monde ya tenebre parcke le diable econei oui. eloko nini ezalaka na bavi ba ya bapremier ne mwana nyonso ya liboso ya famie ozolanda ngai luka nzambe makasi parceke soki otali na bafami ebele bana mingi ya liboso soki aza na nzambete akangamina nzambe te aluki nzabe makasi te oui. babimaya nzela te Amen. eza bana oyo bayaka nsima nde bayaka kosunga mabota bayaka kosunga maboti ma mwana liboso abimi lokola moto ya ntina te lsusu mm -hmm. po avandika epa na bango asokipakaka na barichese ya bapara na ye mm -hmm. azo kka mm -hmm. kobimisa mutu te mpo mm -hmm. na nini eza ba, rasi ya bato oyo lediable ba le mingimingi Isaak bod... a mis bas un enfant mais n'a pas nagniu sur le premier né à la famille. Sortaï na biblia, nazo prouvé engo. Otaï otali Riben, à part auquel n'a domaine prophétique parce que c'est un message d'Isaak Kawa na. Mais n'adomène y a beaucoup mm -hmm. ah, oui. de boue doctrinal. Riben a perdra qui prééminence au azaki qui n'ango. Et qui n'a qu'pas Joseph, onzième fils. Sortaï na katcha biblia au moins na Kanyé, na Abel. Oui. Bolande, boébi histoire malam. Abel à qui après, mais Kanyé. Bo ebivinaye, botala na kacha bibiriya. boko mona Esaü na Jacob. Mm -hmm. Jacob aiki liboso. E, mm -hmm. Et Jacob aiki mutami mm -hmm. bale. Esaï ya liboso. Tala siko vie ya, ya Jacob, tala pe Esaï. Ainsi de suite Esaü vraiment na makambebele oto au tanga. Ismaël na Isaac, okomona komo ba na bango. Amen. Bien-aimés, yokana ebisa des problèmes, Moi ange sera la dans le premier aîné. Avant ko ta la message Lukan Zambé, dans le monde. Amen. Mwasi, Amen. Mobali, Amen. Zambé, mm. mm. O moi aussi, comprends de la vie. Amen. O Zalosa, moi comprends de la nayo. Amen. Lingan Zambé, visité yo. A récupérer la prééminence. Amen. Même dans le monde, il y a un Et il y a qui, hein? Grand frère Nabiso Alboso, Azalelo, Libanambok, c'était lui que l'un des parents maudissait disait de plus. Avant de dire que l'un des parents maudissait de plus. Avant de dire que l'un des parents maudissait de plus. premier-né. Oui.

vine e si so na ye ebandaki komarshe te bible oyebisi biso boye baloi établi wana bobino mm. malédictio cogenitre ya bimai naango bobaki kifonao esango bibl yebisi biso nde touti kotanga akoti losabo oui. asengi biloko bo ne mm. ya liboso asengi bénédictio mm -hmm. yaibal asengi nzambe aetendre balimit na ye ya isate asengi protectio mpe ya ine asengi soutie ya nzambe mm. mm.

mai vi nayo ekkkozala kaka pasi na pasi ti okotana mabele te zambe atindakayo te ma seur ozala selibatere tiookokufa te zambe atindaka yo seke eza na mopanzi moko oo yo obimelai azaliekea mai pouko ozokutana na ye go, passi na passi mm -hmm. na te eza na, e. mm -hmm. na balo etabli moo eteemili bosoda yo oyo efe kwea afin ke nzambe mm -hmm. akutanisa yo na motu na yo Amen. bien eme nzambe atindaki yo te po soufrir mm -hmm.

na combo ya Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Aza ça. capable ya koko isa baladiwana ka yom tozola na kana ta. Amen. Tonto osufuma te fon fotosanbera, maladiwana e koya. Amen. Je mets en signe les la bénédiction. Mm. Or oh, Proverbes chapitre 10 verset 22 mm -hmm. c'est la oh, bénédiction est de l'Éternel qui enrichit. Amen. Et ne se fait suivre d'aucun chagrin. Mm. Ne Ndekonanga chrétien, yo chrétiens. chrétien. Mutu kosa kosayo érer les pauvres en esprit. mpoteokoktaa bokonzi na likolo lokuta eza na signification nango oyo oo comprendre wana te wana eza makambo mosusu wana eza makambo ya bagentile ya bapayen oyo christe ifalaki ayepa na bango mpo na bakota na bokonzi ya likoló parceqe bato bayelaki bango le temple la parole larche barejetaki ye sikoyo peuple gentil mmh. ne va pas au bénin au parce que parce qu'ils n'attendent pas parce qu'ils n'achètent Christ Balobi n'a commis que aéré le pauvre en esprit mmh. donc les gentils ont osé évangile ce mmh. n'est pas yako souffrir au lieu qu'Amatébe du premier au trente d'É Bible ici on j'ai bien vu parce qu'ils n'ont en gros Balobi n'a l'ingi que l'eau par à se référer dans Proverbes chapitre 10, verset 22. Mmh. parce que la bénédiction de l'éternel qui enrichit mmh. on me pose un ambongo mmh.

mais ta richesse est où t'en as l'éternel désarmé. Y'a tu, tu écoutes cette parole, Amen. Dieu va t'enrichir quand tu accepteras de faire la prière avec nous. Le colan Gerbert est pas salaki. Asa capable. Y'a encore mis ça open mutabozi. Oh les la les parce que souffrance elle est qui peut pas si elle est là, aux ne pointe pas si elles ne les pas N'akli papa c'est tout un problème. C'est le moment onze ans.

Nechyom to la n'a pas limité. Amen. Neko langay. Bando banamo mon bongo. Pourquoi progresser? Ozonga rasima. Ok, bah renforcer au telemi. Okei, va renforcer au télé. Parce qu'il y a des limitations quelque part. Amen. La Bible nous dit. Sotaina 1 Chronique chapitre 29, verset Nango 12. Zambe à l'Obi Azana pouvoir. ya ko agrandir mm -hmm. balimiti na yo mpo mm -hmm. amema o de gloire en gloire mokristo mama oyo ozolandanga na ntango oyo zambe ifa akwesa balimite oyo bata na kati ya libota nayo yo moko oyebi makambo na oloba na yo ozoyoka ngai etceue na kati ya libota oyo obotami etceque eza motu moo afranchi bar moko boye kelcon mm. na libota omitunaka bo, antuka soki likambo o ya maladi eye ya sandolar tokokufa nango mm -hmm. parcee eza mm -hmm. mm -hmm. na mutu moko otakobimisa mbongo wana ceson des limit oyo batie na kati ya libota aujourdui le de la restauratio eye ekweisa nde balimiti wana ngao nazote o naweisa mpe baiit libota na ngampe tokweisa mpe balimit parcee tozalaki mpe modi mm -hmm. tozalaki so, mpe susla malédictio ya baboti ya moboti moko yammbandeko ba, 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 na nga mosusu ya basi babengana bango na ndako bakoma bafazer napesi mbote na bandeo naboandanaambhi zaeloooooebarmpona nini moboti moko tellemen alingaki bana bazala iie mm -hmm. bino boobonatebinobteyo mpe ozoleka na baomawana peuttre yo mpo ozoleka baboma wana moboti loko azalaki na baconjuente ebele conjuente mm. moko aye oyebi ntango eh, mbanda moko ayaka alukaka akweisa mosusu mm. azwi bana basi ya liboso azwi ba eswi oyo ya apambwsaka na baparti intime na ye akateli biso nyonso ndamundamu topamwsa yango or toyebaki te na bomwana ezalaki nde bamalédiction oyo babandaki kobakola biso mm. beneme bozoleka bo mm. mm. na baproblème moko trop mystique peutetre ezalaki na baarte moko boye esalamaki qelque part petetre eka papa aboti yo petetre mpeka mama aboti yo akozozala mpe malédiction na yo peutetre na kartier okoti na avenu okoti mm. balimitation ezali mei lelo yo motu ooyo olanda ngai oza capable Zambe mm. zambe, oy, mm. na zambe elongo ya kokweisa balimitation wana lokola jebet alobaki nzambe mm. oyo etande balimiti na ngai sala prière nanga elongo tombwa maboko na ndako loba nkolo nalingi balimitatio oyo oyo etemi liboso na ngai ekwea nasambeli mpo na yo mm. oyo oh, yo batia balimitation mm. na avenu okota. Mm. Okota. Mm. Na okota na kartie okota mm. na ndako okota na libala okota balimitatio wana nazosambela ekweyisama na nkombo na yesu soki balobaki na liboto obo babalakaya ba4r0a atobali okobota te ngai nalobi ntanke mosakoli na nzambe

limitation tobotami na maluku mm -hmm. tobotami na kingasani tokoli na kingasani tokufa na kingasani bakoko na biso ya kingasani limitatio ana euti wapi bokoki koprogressete oome obetaat or na ubai te oeobetaaor na braaville te pouroza kakalimite parcee ya u esprit oyo eya wana pour telimiter mai mm -hmm. lelo nzambe ya restauration mm -hmm. azokwisa limitation na yo téléone déj efungami leo tozanatakoperdrete fo tosololana bino nazoteya soki mpe apel ekota nazoyamba directement lelo eza stème oyo tozoteya tozobondela pe mbala moko sifaooa tozosakola mbala moko la time de hose asengi soutie divin zambe asoutenir ye yaya ozofungola mombongo ozofungola bafe ozosala mosala na nzambe nyonso oyo y ozosala ozoke kokota na ndako ya libala tceosengi nzambe asoutenir yo mm -hmm. na likambo oyo ozosala wana le problème ezalaepa mm -hmm. mm -hmm. oh, na biso tango eloko moko ya malamu elio ya boner obosani sours bapele ebandi kokota insiste tozoyamba yo obosani sourc o il faut retourner naunu na sourc pe surc wana ekozala soutien nao nzambe akoki kopesa yo richese apesi o bomengo il fau mpe asoutenir yo

nakomina maluku kola mpa mbola yo zala mwa mosika na écran na yo parceque ezosalela biso ba retour awa olobi nini papa papa nzambe pa mbola yo tosala nini mpo na yo <laughs> bozwa ye bosimbisa ye kaka ecrante ndenge azolanda nga sikoyo na kombo na yesu masiya na nkombo na yesu-masiya nadeklare maladi oyo so batyielaki mwana oyo limitation ya âge kaka sikoyo nazokweyisango na nkombo na yesu Zambéna Lola, Oyo Jébet à le Lélope à Zambéla pour la moine à Oy. Mm. Malade équité nous autres au à l'instant même, au nom de Jésus Christ. Quand mm. on est à Sambéliboy, à côté de ma paix Malam, na Jésus Christ. Que Dieu vous bénisse. Et Zambéna Lola, Aza capable. ya kosala makambo oyo moto a mokili akoki kosala te bible eyebisi biso aye lisusu kosala 4m rekete na ye asengi protectio na nzambe bible eyebisi biso na psome 91 s 1 4 nzambe aprotegeaka biso souscesele mm. soki nzambe abateli yo bibl yebisi biso soki nzambe akobatela te mm -hmm. oyo azobatela azosala mosala ya mpunda mm. yo motu ozolanda ngai tupeu te dire ke oza riche okoki komilobelake obonga dejà mei kobosana sourc te parce que le diable aza mosika na yo te bible elobi arodaka tout o tour oui. ya bawa na zambe année mm. jour okoki koperdre nyonso oyo oza na ngo lokola lisolo ya job ndenge toyebi protection ya nzambe eza likoló na nyonso bagarde ko baobatela wo wana

soki nzambe akobatela yo ata basali bakomplokote yo nzambe akoepargne yango mpo na nini véritable protection eza nde jésus christ te parceke motu mpe akokizala peme nayo atrair yo mutu pe akoki kosekisa yo atrair mm. yo mai jésus christ akoki kotrair yo moto te oyo ye alingi oyo ye asimi nasa lobɔko na ye moko te aza na makoki ya kobotolayo yo motu ozana baproblème ekomeli yo

kaka yesu kristo mm. nde aza kapable ya kopesa solution ngai nakolaki na bafemme de nuit ntan mm. tozokola toyebaki te moboti moko soka amemi ngai nazokola na ba56as je me souvien il fo azwa maboko na ye asimba na nzoto yaki mobale ntango azosimba yango eza maloba abandaki koloba Amen. e jegrandise depuis bomoana je voyer les esprits mm.

tango problème ezoyela yo refléchi likambo oyo euti wapi komona makambo nyonso normale te oyo eza conjoncture yamboka te eza na bato misusu na conjoncture yamboka oyo baza bamillionaire eza na bato misusu na moma confineme ye azosala bamilio pourkua patoa kozwa makambo nyonso konormalize yango te a he hoe if boy yango na vi na loa ebeteboyaki yango bazomoto mutu pamba mai enzabe azamono mutu munene yok njour wa salomo azotamwa na parlais royal amoni moseleke te oyo moseleke te na levitique na yango 1129 ebengaki nyama wana impure akokaki jamais koseretrouve na ndako ya roi mai enjour salomo amoniy na parlais royal yo motu ozolanda ngai bazokonsidere oyote mais un jour hmm. dieu peteleve akutani sona motu moko amunene na mboka oyo bon mpo na nini oza na eloko na nzambe ma fou balimitation esala nini ekwea e nzambe ayebisi pierre na ate ci 10 alobi boma nyama wana liaye pierre atali banyama okolo azopresente ngaieza mpire mm -hmm.

Hmm. bakesu bitumba bamoni eshec oh. bible oyebisi biso na josé hair hmm, 7 hmm. josu azongi nsima refléchi aobino ilokanisa ehecoyo ezoutaai hmm. na libota e ezo hmm. na yo ehec ezoutaapi yo moko banzela okotaki na bandako yangango okendaka wana hmm. obebisaki vi si na yo obebisi libota nayo osacrifie progeniture na yo yo ozolizela mwana wanapesa ki pourtant mwana wana ozwaki na ndya ngana sikoy okozwa kimia ndenge nini yo moto sacrifipoire nayi 05520 726 0372534 teléfone eza ya kofungwama toini toyamba yo tozobondela mpo na yo tozopesa baorientation propétique enzambe nalola azokweisa balimitatio azokweisa balo établi azokweisa maloba nyonso hmm. si yo mpe motu akotinda texe otinda namoni deja batexo misu ekoti tinda problème eza te tokotanga yango zambe na lola aza capable ya kokweisa balimitatio na hmm. yo ya kokweisa makambo oyo ezo dérange yo vie ya pauvreté wana eza vie malamu te vi ya kolela wana re nyonso eza malamu te mama konormalize yango te vi ya seliba 50as eza malamu te konormalize yango te vi ya seliba 3a 45 eza malamu te ilfau ke nzambe aya na vie nayo achange yango yo motu mm. ozalaa yangoza pe jabet nkolo mm. alingi aansorme vie nayo il fazw cnscience mm. Joseph a bango, balongi bango, Il y a quelque chose qui ne va pas. il y a un homme nakombo yakam, qui est interdit. Amen, amen, amen. Qui dans ta famille a de brisé des interdits pour mm -hmm. un problème économique, ma bon? Il y a des choses qui ne va pas. Amen. Oh il faut allonger ça, yo. Amen. Zambenalol. Oza mm. li mm. Pepe mm. no ebele belé baso posa yali sungina. Le ko proverbe chapitre 10, verset 22 et C'est la bénédiction de l'éternel qui enrichit. Mm. Na sengi o oh, enrichir pepe na yo oyo oh, bazolanda yo na tangoa yo nde motu oza na kapacité ya ko etende balimite yeba ko etende balimite ya pepe na yo oyo oh, bazolanda yo na tango oyo balimite ekwea aen bacomplication ekwea amen maladi oyo ekwea amen shomage oyo ekwea batatolai ya solo nzambe mm. ya lore de la restauration oza vivant mpe oza na kapacité ya kochanger bavie na bango mm. zambe aza na makoki ya kosala makambo oyo motu amokili akoki kosala ko ti telefone efungwami tozoyamba baappele na yo yo mutu oza bisika nyonso olanda biso benga biso tokoyeba kooriente yo prophétiqueme tokoyeba kosambela mpo na yo sifo kopesa o randezvous re mpe tokutana mm. tokpesa o randezvous so re nzambe na likoló akoyeba kosalela o ya minene anatana toyamba bape na bino tozwi ba programe ba ya baculture ya église epai ya berger oscar dioka na mokuse merci papa mpo na maloba bakomminike na biso ezali boye touti kolanda mosala nzambe ya kobakisa mingi eza te tosengi nao kaka yaka oyo akomona lobɔko ya nzambe ya laire de la restauration baprograme y bacilte na biso ya liboye tozali mercredi na 17h 30 jus 19 he na eglise na biso ezwami na commune ya maluku quartier monako kommune ya maluku quartier monako aveni mongata numro 2 so okomi juste na zone ste otelemi kaka na prince wana omona eglise eza wana likoló église maison de témoignage ebongo vendredi tozalaka na opération sans âge wana tofanda na bakiti te biso nyonso kaka na mabele totandi maputa na nse betoko na biso na se tofandi wana tozosambela nzambe elongo ebongo tobengi yo dekaopel nanou avant déjà continuer alo bonsoir wi mama tozolanda yo oza ndirect a nayo yango nabeniyoeri ovandi wapi anombo na onani ombo na ngai i navandi ai a mama larian nako invite yo spécialemen lobi yaka magr i dej ezalaka éabliya bato oyo nayambaka mai spéialemen yaka na koyamba yo tokosololango mpe nakopesa oyo baorientatio prophtiue tokobondela mpo na yo oyo omona makambo ayyonso ekosila zambe apambola yo erci baappel ezokɔta ebele force totikaisu na minite mingi te zambe ayeba kopambola yo tozocontinue lolenge belgi apesi toza na mongata numro2 na commune ya maluku boya ebele lobi nayambaka pe tozalaka na cut monene ya 2di etoko toyambi appele oyo oh allo bonsoir owi bonsoir, oui, bonsoir mama obengi wapi kombo na, eh, na, na, na yo nani na oui. akei ah, na <coughs> okay. ok yo bengabenga bokɔta nayebi ke baappel ekɔti ebele yango peltubation ezali okoyamba yo e nzambe akoyeba kosala ya minene yo motu obengi ekati eh, soki okorapele ekozala pe malamu topesa yo baorientatio zambe aza kapable ya kochange situatio na yo aza kapable nzambe ya miracle aza kapable ya kochanger conditio de vie na yo Amen. ndako oyo ovandi wana eza dine te lolenge ovivaka eza dine te ya mwana na nzambe nzambe aza kapable

Eh, aidi na bala nde abandaki koloba makambo oyo mingi aza le meme yer mm. biso mpe baoyo tozomona yango bamaladi bazobika bato ya sida bazobika ba mokufi azosekwa mm. problème nini oyo eza epa na yo nzambe na bisopoaolembananang aza kapable ya kosala na vi yo. mm. na yo yo mtu ozolandaa ngai kelkesoi badifficulté oyo ezotambola na vie na yo zambe oyo tozoteya yo aza kapable ya ko changer makambo na yo

koyaa kosala mosala na nzambe nzambe ayeba koopere makambo ya minene napesi no, bino nyonso mbote boyo bokobenga at mprés émission tokoyamba bino émissio na biso ezokende na suka awa eza tv respect yatem ifo ezala nzambe apambola honorable ntingi pululu oyo apesi biso po opportunité ya bopasse na chaîne na ye nzambe apambola dj na biso landi makanda nzambe apambola yo zambe apambola eh, papa nanga, Boso, nanga oyo aza liboso nanga oyorisie nzambe apambola bino yonso by olanda ngai g einomoioeana ae asalela bino lisusu ya minene amesalelaea atiaanati landangatina malu ae ambolao Tokutani naba émission prochaine, jeudi prochain, Tokutani samedi oyo, rediffusé zana 6h15, Zambé ayeba kosala, bino li susu, yaminene l'heure de la restauration et indépona réponse yaba question nabino. Onyoso, posa ba problème spirituel, Zambé ako visité oli souko leka, Zambé a la berge oscar, diokan, moussa, mounenosalana, église yamaloukou. nzambe ayeba kopambola papa michel euh, bosuka mao kuna na paris le prohète nzambe ayeba kopambola libota na nga mobimba mama rit bosuka mama na biso mimi na mobali na ye papa dadu medi nzambe apambola mama rebecka bosuka nzambe abatela bino libota mobimba lesouprofete patrik bosuka nzambe ayeba kotombola bino tokutani J'ai dit prochain. Que Dieu vous bénisse.